tibo nyoso au mabule za laki ya ba mwelo koti awa ba mabanga na si awa ya nyama musala bene salem yao santa bana nyoso ba robota mabakuta ka to sala tribalisme te to sala nimite to tala ndenge musala ezo sale ezo salema balo baka oya ezo sale bien esengeli ko soutenir ye ko encourager ye botika kaka ke ezo sale te ezo makambo ezo salema hein omona na misote ezo salema beto yango est-ce que beto ekufaka eko kufate ezo bo e 100% donc libela libela beto na beto pesa penza ovd na Félix Lombo Tshisekedi ke musala ezala eleka awa popo topote sili na moni bato bakomi kotambola tala makolo na ngai nazali kotambola yo nalati ba buti meleyo nazala lipapa na makolo na ngai tolingana tosa propre ozoteka ozwi banje na yo ya salite babiloko nyonso ya plastique kangisa bachasse place aux alus faut propre zala. Kobo yolo on a carnivore te. Oh bah oh, t'as la nemboka oh ndeza. Yomo au Congolais bongi samboka. Ndenge chef de l'État lobaki. Mokile komine sengo, mokile koti sukali po ete nini. Tuzala ki kofine, menangongo YouTube, ete kofina mena. Moussakoli Shako TV. Moussakoli Shako Télévision. Chene za moko. Gana ebisi bino bo ete la. Bo s'abonne vraiment massivement na Moussakoli Shako TV. Abonnez massivement la chaîne Oyo Moussakoli Shako Télévision. Beaucoup de gens comédie à Kitoko Kaka Awana Moussakoli Shako TV. YouTube est comme Elengi. Vous avez besoin de vous faire un théâtre bien. Ma émission. Ma histoire solo. Ma magazine bien. Koseka elekina kosekisa na koseka ngamoko papa woko nazawana Moussakoli Shako TV Moussakoli Shako Television Cheneza moko
évolution est à Kitoko. Awa tozala awa tozapo na kosala musala ya béton moni awa batu ba souffrir mingi mitukezo kangama awa penanze les alaité grâce ya président de la République papa Fachi Béton marambo ezalaté na presse kasavu to nyokami veut dire nzambe likolo arotika yote président sali biso grâce marambo to souffrir awa mabulu bambule rebeta batu ba lekaté et pénaliser batu makas na ba commerçant mituke le katé lelo to moni béton ba ingénieur ba sali musala bango kitoko ba ndeko nyoso baza awa ba semboli vraiment boulot ba semboli boulot lelo ma makas tikali awa na presque ça vous besoin la ba tirage awa ba carnivore il faut seulement tirage il faut seulement pour la maïso gayé et kenda mpanzi mpanzi pour permettre ba commerçant ba tunyon sur ba piéton ba tomi touka pour ba le garakimia ba carnivore to banda na ngom et le zaki makas important awa les animaux nous nzela nzela be ba yi makas ya ngoza bilo au mon bo to banda ngo vraiment parce que té to sala ngo calmement côté to sisi to yesu côté qui pas gagne côté muta qui pas venu les chefs de l'état Fachi Béton Béton ne muta sali marambo hein mon konza mora Béton qui ba na presque ça vous mawa a semboli awa to sala musala to za pona ko sa musala kimia maleme maleme ko landelo o mora mora pona ko kule yango po bima bien niveau Béton 20 25. Oui. Ah, oh, de là, bah, santé. Bobilo, on continue à Katia, bah, moi, là, minène, pour ma boule, minène, Zalakia. Papa, monsieur journaliste, ma boule, minène, banaï, banda, kuna, tibo, et nyoso. Ah, ma boule, Zalakia, bah, moi, là, Katia, bah, ma banga, la siawa, et nyama. Moussa, bené, salamia. Santa. Bana, nyoso, bah, robota, ma bokuta, et loco. Na sepeli na mutuna wana biso na Congo awa bato propre baza mukie mutu pacha propre place ya oteka azuji bilo nyoso ba orge nyoso o ya salité abo ngo na terrasse aza libo bo na terrasse po arozo ngo pe a groupé a tiana mo saki na pokwa ayo ndo bwaka ya go bo ngo ka ndeza bo mona ji mai o nini nyoso na kata carnivo. Il y a un moment la carnivore au boucher, ma casse, quand on l'a tous à l'exemple, aux yeux l'eau, bah, on gère salité, bah, chassé, bah, pour s'habitabé, quand il y a sa place, mon corps, tout bon, il s'en moque, abisson, mon roban, en moque, tout bon, il s'en moque, en abisson, de mon konzamboka, le baki, tout l'ingana, tout cha propre, aux autres cas, aux yeux, bah, on gère la salité, bah, bleu, on y a sa plastique, quand il y a sa, bah, chassé, place aux alus, faut propre zala, qu'on boit l'eau, on a carnivoté, oh, bah, oh, tala nemboka o ndeza yomo o kongole bongisa mboka ndenge chef de l'état lobaki Macadam mwawa ndeza bo biso moro banoko ngala sportif ah ndeza bo tozo landela po kini bo peto toza partout ah wa faza la propre chaque jour ngala senga président mokonza mboka biso to tika ote sportif nao toujours force du progrès toza na biso nyoso po na soutenir bengatif nyoso oyo sala po na mboka na biso ba prince surtout banzela propriété fait à la rana prince batuba longwana kotanda babilo ko ba mesa na prince ezo boma beauté ya prince mutaza na ba mesa na ya blo olia akene na sandu bilo ko tia na prince té po prince aussi la beauté prince kitoko boye o mona batuba tondi na mesa bazote ka biloko beauté ya prince ekufi ezo créé ba embouteillage ezo créé ba bouchon ba ça siningi po batuba tanda babilo ko na mesa wa bache batandi na ba na la béton awa ezan normalité yango gouverneur de la ville
Tosenga gouverneur de Pesa Penza OVD na Félix Lombo Tshisekedi que musala ezala eleka awa popo topote sili na moni bato bokomi kotambola tala makolo na ngai nazali kotambola na lati ba but melele nazali popa na makolo na ngai bon makambo oyo bango bazoloba toyebi te soki baza koyina ye bayina ye na eloko moko te mais musala ezosalema tozosala musala kaji inanza musala ebandi nazoloba na munoko wa mboka mudimu wa banyi bwa Félix Tshisekedi Tshilombo mudimu wa banyi malonzu abanyi muntu wa kukina nyi wa kubenga akubenga chanana nyingela bana betu bonsu ba radio radio kai tout soutenir le président Nabiso Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo on a œuvre sociale vraiment au moni à tche béton donc le collier à za béton à tche pe béton à mounion se bé béton il y a un bandeau qui est en train de poto na ba misika musu de loi au zana Congo tout zone à tana béton donc tout soutenir yé à 100% le collier pe à za mouana mboka Nzambe abaxele bele vraiment apcp sagesse ko sala ya minene na ko ibisa bande ko yo bazana bilobalo ba donc to sala tribalisme te to sala nimite to tala ndenge musale zo sale e zo salema balobaka o ya zo sale bien e sengeli ko soutenir ye ko encourager ye botika kaka ke aso sala te zo makambo zo salema hein o mona na misote zo salema beto yango est-ce que beto ekufaka et qu'on vous fait des abos et donc libella libella donc yango toza et sengo mingi n'a pas le bapé n'a mon noko donc n'indi sanga diabouni n'indi sanga diabouni bon moudi moudi moukala ou est-ce qui boit tu dis Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni bakouzi bon se veut du mouini ma mouenda tu dis tout balou en bel en zambi ou en moudoulou à bapé cha sagesse ni lunga ni dinanga ya continuer koenze evre ya mushindo eu walu mwa avantage wa peuple congolais c'est na chantini ngobila o babi chantini pe libanga li en tout cas chantini ngobila na zo bonde la pona ye nzamba ba kselemi ko lebele apese li sous sagesse na mutema madame oya zalaka nango hein a continuer ya ko sala ka kandinga sara ka landa makambo abilobela batwa ya mabete ya sala ndenga ya salaka
voyez, le mignon aïe. Mokile komine sengo, mokile koti soukali poete nini. Tous à la qui confiné, menangongo YouTube et déconfiné mena. Moussa Koli Chako TV. Moussa Koli Chako Télévision. Chenez à Moko. Gana ibisi bino bouita la. Bon s'abonner vraiment massivement na Moussa Koli Chako TV. T'abonner massivement na chaîne Oyo. Moussa Koli Chako Télévision. Koule pas tout le monde à Babylon ou à Kanda. Beaucoup bandarou mon à ma comédie à Kitoko. Kaka awana Moussa Koli Chako TV YouTube et komi elengi yako mwa guide uzala besoin ya kutala ba théâtre ya bien ba émission ba histoire solo ba magazine ya bien kuseka elekina kusekisa na kuseka ngamoko papa woko nazawana Moussa Koli Chako TV Moussa Koli Chako Télévision chez les amoko.